Allô? Allô, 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 Yesukolo, Yesukolo. Nzambe ya pambola biso nyonso, misika yozwami, papa na ngai, mama na ngai. Même ndeko ozali kolanda ngai na kati na etando ya Facebook. Nzambe asali biso ngolu, asali biso grâce et sous faveur ya kozala na pe makati na tongo na lelo. Amen. Amen. Bible ezali koloba ete ce n'est ni par ma force, ni par ma puissance, mais c'est par son esprit. Ezali na makasi na biso te, ezali na ngolu na biso pe, kasi ezali na nzela na molimo na ye, nde tozali susu na pema na kati na tongo na lelo. Nzambe asali biso ngolu, asali biso grâce ya kozala na pema na tongo na lelo, apesi biso souffle de vie. Na kati na momo tozali loka kopesa nzambe wana te, papa na ngai, mama na ngai, bisiko ezali kolanda ngai. Tokende kozala rekonesa lisusu na kati na tongo na lelo. Tokende kopesa bakombo na lokumu koloba ete papa yo ezali malamu. Tozo kende konieto la moni na nzambe wana wasali biso ngolu ya kozala na pema na kati na tongo na lelo. Tote, na ebite peut-être en information sur ce qui vous considérez comme on est en Mboka ou à Texas. Accident qui est trop de Kakuna, accident qui est grave. Bande de ressources passées de Kokoufa. Kassion Zambé a sali au Ngoru, a sali au Gras, Nato, on a mis en paix, mon petit Zambé en anime. Bah, on a couvert peut-être Bazalaki, peut-être Kolekabiso, peut-être Bazaki, Bazante, peut-être Kolekabiso. Kassi, na moment où Bazali n'a biso na kati na moment où était. Kasi nzambe asali ngai na yo ngolu, asali ngai na yo grâce ya susu kozala na pema na kati na tongo na yo, topesi nzambe wana nini. Tokende kozala reconnaissant liboso na nzambe wana. Tokende kozongisa makanisi na biso nsima, peut-être okowande la semaine osalaki mosala, otambusaki motuka. Misala tozali kosala, mais nsima tozali kosimba, ekoki meme kozongisa. Kasi nzambe abateli yo, asali yo ngolu, asali yo grâce, topesi nzambe wana eloko nini. Kende kozala reconnaissant liboso na nzambe na tongo na lelo. Na momo toke ne kopesa nzambe bakombo na lokumu, toke ne konietola ki bonzambe na ye, toke ne koloba ete papa yo ozali malamu, toke ne kopambola moni na nzambe wana, na ngolu na ye, na grâce na ye, na faveur azali kosala biso, azali kosala meme na kati na mabota na biso, toke ne kopesa ye bakombo na lokumu, na tongo na lelo, na kombo na Yesu Masiya, tobondeli bongo. Yawe papa, tozali kopambola yo kati na tongo na lelo. Yesu tozali kozongisa lokumu epai na yo. Yawe tozali kozongisa kembo epai na lisusu kati na tongo na lelo. Yesu kolo papa, nini tomerite po tozala pema kati na tongo na lelo. Yawe nazali kopambola moni na yo. Yawe nazali konietola presence na yo na kati na tongo na lelo, na bomo na ngai naza kopesa yo bakombo na lokumu, nazali konietola kombo na yo kati na tongo na lelo. Yesu kumbama na yo na tongo na lelo. Yawe nietola mana yo kati na tongo na lelo. Yesu kolo kari chanel kumbama na yo nzambe na lelo. Nazali kopambola kombo na yo, nazali konietola kibo nzambe na yo. Nani oyabombaka lokola yo, nani oyabatelaka lokola yo. Ndeko na ngai kombola moni na nzambe wana, kanisa molimo na nzambe ezali kosala na yo, azali kosala kati na libota na yo. Kokana moloko na yo te bisika yo ezali, kokende kozongisa modele, kokende kozongisa matondo epai na nzambe, kokende koloba ete papa yo ezali malamu. Yesu kolo kari chanel, yawe tozali kopambola kombo na yo, yawe tozali konietola kibo nzambe na yo. Yesu kumbama na yo na tongo na lelo. Yawe nietola makati na tongo na lelo. Na pema oyo opesi biso, na faveur oyo osali biso, na bolamu oyo osali biso, ya kozala na pema. Yesu kolo kari chanel, kumbama na yo nzambe na lelo. Nietola mana yo, sanjola mana yo, pambola mana yo. Nani oyo abombaka lokola yo, nani oyo abatelaka lokola yo, nani oyo aza malamu lokola yo. Yesu kolo, soki nakali bomo na nga, ezali sujet ya konietola yo. Yesu kolo, ngai oyo pere chanel, na seyela tuka yawe, nazala na pema. Yesu kolo pere chanel, nzambe na lona. Yawe, pambola mana yo na tongo na lelo, nietola mana yo na tongo na lelo. Il a donné le temps au médecin. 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 Il a donné le tem
Le Seigneur est le Dieu de la vie, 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 le Dieu de la vie,
54 et 15. Si la forme de complot, cela ne viendra pas de moi. Tout comme ce libéral contre toi tombera sous ton pouvoir. Amen. Amen. Nakati n'a pas de côté, mais la mouille ensemble. Nous tenons sur peut-être à ce côté, mais la vie dans la carte n'a pas de côté. Nous tenons sur peut-être à ce qu'on combatte même activité dans le salaire. À ce qu'on combatte le beau canaille. Donc, il y a des gens moto na nzambe le kana kokita e bebi sa ole nyoso ezali ya monguna ole nyoso ezali ya ennemi ole nyoso banguna bazali kokana ole nyoso moyi nazali kokana mpona koluka ete kotelemela ezali vina yo ezali libota na yo ezali bana na yo tokende kosenga ete moto na nzambe ele kana kokita ele kana kobebisa yango na tongo na lelo na kombo na yesu masiya tobonde ngongo kale bakoma puissant de jesukristo Et tout le monde,
Jésus, par le puissant de Jésus-Christ, à tout le monde, je suis ici, ainsi qu'à tout le monde. Amen. Amen. Père céleste, Zambé monene. Osebeli ko sangisa biso pambate na tongo alelo, osangisa biso na tina. Tikete lolenge tokoyeba na kolobela liboso ya basantu na yo, eza lolenge to mesana kolobate, me yo moko olobela bango Nzambe. Puisque tango mutu ayaka liboso ya mokonzi, ayaka pona kozwa solution. Bango pe ba mikuti liboso no pwete bazwa solution na ba probleme baza nango. Nkolo ba iko lekisa tante, Nzambe ba iko zwa ya mutu ya tikete, moko pe mususu. Azo ya mutu ya kuhunde pana yo na kumbo na Yesu. Amen. Amen. Tupendeli ya wema boko na kasi. Tufande na se. Zambe nanga apambola yo. Amen. A kokelo tujur kati na mboka oyo bisika batu mususu ba kwe shue. Yotika la kwe shue te. Amen.
Kota la sacrifice soza na mo kona tina ya musala nzambe na mboka oyu. Mutu mususu wa koza la nangote. Osali lobi samedi, leloza na iglesi. Peut-être que vous allez là qui peut 3h du matin, 10h du matin, pendant que mon soussou a sala qui même l'obité, mais à Bangui Malili. Nanya Koki Kota, il s'est au thème de l'obaki dimanche passé. Thème de l'obaki dimanche passé, c'est qui thème. Non. Exactement. C'est ça. Dieu nous a créés pour dominer. Ou bien Dieu m'a créé pour dominer. Amen, amen. Amen. Zambé, akela yo pona ko dominer na mokeli. Zambé, akela yo pona ko kende musika. La robaki ete, kati na nzambe koke la mtu pona kokende na mtu musika, mongona asepe la kate. Sure ya mongona ezala keto kukanabiso nyonso. Sure ya mtu ya saa ishwe na minister, na vi, na kuendike me mabani. Ezala kake, baoyo pe, bazani espoir. Ya kosoa, bakuta mapekati na libulu nae. Bieneme, na ebisa kio dimashi mokuwa wa na mukanda ya, je ne sais pas si c'est na livre ya 1 Samuel ou 2 Samuel. Bakuko perfia mwana. Ifweza la 2 Samuel chapitre 4 verset 4. Non, non, chapitre 4 verset 1. Histoire ya Mephibosheth. Akutami ke mtu akola na ku royal. Mtu amesana na salate. Mtu ayebandenge sali salakate. Menjuru haiko mikuta ke afani na lodebar. Mephibosheth azalaka koko ya David, et non, koko ya Saul. Papa naye azalaka Jonathan. Bien-aimé dans le Seigneur, Zambé aye kosala un jour que moi na mobali o marge ke akola na vie a passe ma aiko mikuta na le départ, mais un jour antika pe kombo na mokili. Ce qui va coquer au bandel bisopé à Mosé, 2 Samuel chapitre 4, verset 1 jusqu'à 4. 2 Samuel 4 à 4, 2 Samuel 4, 1 à 4, je le nom puissant de Jésus. Amen. Pour terminer, pour nous, pour nous honorer les Nobanazambé, Bissot, Tozali, Bananazambé. Toké, papa. Lorsque le fils de Saul apprit qu'Abner était mort et Hébron, ses mains restèrent sans force. Et tout Israël fit dans l'éprouvant. Les fils de Saoul avaient des chefs, deux bandes dont l'un s'appelait Bana et l'autre Rekab. Ils étaient fils de Rimon, de Beroth, d'entre les fils de Benjamin. Car ce Beroth était fils de Benjamin, regardé comme faisant partie de Benjamin. Et les Béroniens s'étaient enfuis à Gittim et ils habitaient jusqu'à ces jours. Jonathan, fils de Saoul, avait un fils perclus de pied, âgé de 5 ans. Lorsqu'arriva Israël, la nouvelle de la mort de Saoul et de Jonathan. Sa nourrice le prit et s'enfuit. Comme elle s'est précipitée, sa fuite, il tomba et resta boité. Son nom était Mephibosheth. Or les fils de Rimon, de Bemroth, Rekab et Bana se rendirent pendant la chaleur du jour. À Tofani Nassé, merci papa, merci. Mephibosheth na uchikolo ba awa akola kokate
Quand est-ce que Mephibosheth a eu un makoka? Na âge à 5 ans. Na âge à 5 ans. Ndende kwa eko mikute ke makole bukani. Makole bukani ndenge nini. Makole bukani tangu Saula zitu voir. Mama moko abandaki koboko la Mephibosheth. Kole sae epana bango. Non. Mephibosheth tangu akweyi. Azalaki na mukongo ya mama moko. Azalaki na mama moko mubokoli. C'est comme ça. David a été au na Mephibosheth d'après. Mephibosheth a botamaka kadenge batino swa botamaka. Beleme batwe belena mokili awa bakutama na basi ya famina bangote me bakutama na basi ya entourage. Bakutama na basi ya batu bafonda kana bango. Bakutama na basi ya société ya salaka. Bakutama na basi ya kuimite image ya mtu mususu ou bien raisonnement ya mtu mususu. Mephibosheth amikuta te koka parce que ya salaki masumu. Parce que ya sana mtu moko atindika kiete. Ba memi mwana. Mena koki manaye. Nda zi problema na makolo. Ya sana batu mususu na mkili awa. Mupepende me makabango, enoke bango ba mimema. Mupepende makabango na faso nini. Na faso ya kosanga discretion. Na faso ya kosanga discernement. Ozo sambe la zala na discernement. Osale la kansambe zala na discernement. Mutako kiko kwa ya lelote, me mutako kiko kwa ya presenga. Après deux ans, après une année, Mephibosheth a boukani makolo, na une année te, Mephibosheth a boukani makolo, na deux ans te, Mephibosheth a boukani makolo, na trois ans te, Mephibosheth a fait un boukani makolo, na âge à cinq ans, et ce qui est à bon côté, et baniko l'année na sima, 20 ans, 30 ans, 35 ans. De quoi ce de la colonne, ma colonne salate. Moyen même à dire que de Goluka, et ça dépend de moi dans mon bali. Espoir est la vie à monde. Bien aimé. Espoir y a mon temps qui consiste la vie, na si à mon kill. Mais ce qui m'ont dans un zambé, espoir est aussi la terre. Amen. Batu ma coquille comme moi, y a le copain qui saillot. C'est comme un de Gomoko, Bazo Solana de Gomoko, tout ça, mais la rapéka ganaye. De Goana basola qui n'a pas de téléphone à Benin, à Zoloba. Ah, n'a qu'une église. Église à moi comme un bon. Mais n'a pas de téléphone à Benin, n'a pas de téléphone à Benin, bon monde, y'a qui bon monde. Ozo mona ke ba oyo de fama za la kana souci à Moussala Nzambe, de Goana za la kana katite. Bien aimé dans le Seigneur, l'ingan na fina yo, o lo bénéfice kata malam. Ya mutu enoke malabu d'abord ya ndeko nawe ya fami upie ya mutu abotio me malabu ka d'abord ya mutu okutane na vi o ya sunga yo kamem mutu angonani azali Saint Esprit puisque Saint Esprit tango atambo laka na mutu azala katiko tak apiki sa ona bisika moko yo lingaki osalere. Mais il s'en met à la fin de la vie. Mais cet esprit pour toi sauve qui. Amen. Le bas mène à bien. Amen. De mon droit, cet esprit, il y a un salaire qui a été en train de se faire. Tant que même, tant que je suis en train de cet esprit, il y a un peu de copinir, il y a un peu d'empêcher, il y a un peu de la mort, il y a un jour qui est de musique. Puisque nous sommes en train de faire cet esprit, il y a un peu de la vie. Mouli Moussad, n'étant plus à la monde. Ndeko, Apoukani Makol, y'a péché et Koluka. Y'a péché même à ta Kumba Moutouka. Balamoussou Soumana, Tosana Makassi à Kumba Mitouka. Tosana Pétio, la Moukina Tongo Meliti. Balamoussou Soumana, Tosana Makassi à Kolata, même à Taï, la Makotiana Zot. Même les Fimochettes. Bisika la lila kende bisika babandaki kukutele pa bazi. A
que plus loin y a aussi banaba salité les namaboko. Bien aimé. Souffrance. Oye comme la kamoutou a fallu. Et la souffrance on zamba se pela ganamote. Et la souffrance on zamba permettante. L'ingana sina yo ce que non comme a bien yelu a fallu. Peut-être on écoute un obstacle mon koboy. On écoute un loco mon koboy quelconque. Oyo Satan qui te que la boki comme écoute na iloko oyo. Faut à réfléchir pourquoi les gambo comme lingana. Nana sali que comme langa. Zokande kobuka na makolo ya mefibochette et utaki na nzela ya koko na ye. Puisque koko na ye alukisaka David na koboma. David azalaka innocent. Mais elle est comme que David a su pouvoir. Pouvoir David a soi. Et c'est là qu'on dit qu'il a soi qui sa vengeance. Le colon a su pouvoir, Bagomona. Le colon a qu'un apôtre, Bagomona. De. Moi, je n'ai pas besoin de sa vengeance. Amen. Moi, je n'ai pas besoin de sa vengeance. Na sepela kina mama na ngambo ko l'église ao. Mukono moko abi papa. Na sepeli likambo oyo ngala resolé na mutuna nga sala bo sala bo sala bo sala bo ozala inosa. Bien aimé dans le Seigneur, ozo mona de foke mutu afandi alobeli yo. Weza la kina mutuna yote. Mais on s'allait yango pesa masalim abamoli yo. Amen. C'est comme ça. Okoki ko sala to fandi na vina yo. Sans que on l'ouvre ni n'yango koki kosta la pointe zamba bambo ilope nzela na yango. Saul a l'ouvre samoa na mobali yo yad na kubom. Bantu moi. Soka de na ndaku ya Saul. Ezala kina moa na moko na kombo ya Jonathan. Jonathan doni sami na bobot, doni sami na mawa. Bien aimé oyebi. Parmi bantu nyonso yo kutana na bango na fi. Batinos bazalaka kama bete loba mena bien. Amen. Ya malamu pe bazali. Même atana sa mokilawo. Na ba pasteur nyoso, ezaka ba pasteur nyoso bazama mabete. Na kati ya ba pasteur wana ya malamu pe bazana kati. Loba mena bien. Amen. Même nga mutu na so loba oyo, na za pe na mabena nga na za pe na malamu na ngai. Mais c'est ezambe na sera na za pe na ko juger. Ya malamu na sala ka nda ko pambola ngai. C'est ça Dieu. Jonathan, balanda David na gauche, David le lo papa zolanda na gauche. Balanda David na droite, David le lo papa na kolando na droite. Ah. On dirait que babota mali bomo moko mais non que libomo moko te mais kaka na buso te bakuta mika bo makila na ye. Makina na bango mi bale ntutani pe lingani. David marge komba nyoso ane mazo linga kushanje nda kute. Oyebi vi ya poto. Soki peut-être oyeba kangote. Soki peut-être oyeba gelongo esili saka kredibilite ya motote. Landanga peut-être koye bango. Yali boso vi ya poto. Eza vi yabi changea changea ba eglise. Esili sa kredi ya moto. Ndako yo so fani omesali mabe nango, omesali na malamu nango. Eza ndako malamu. Yako sale forge papa o yako lo ndako wana papa na yo amela yo palinga yo. Pwede opambo la maloba mena bien. Amen. Me papa o yo kokende kokuta na na eli susu. Oba nda kuimite bizale naye. Oba nda kuimite etele etele naye. Ako linga ayeba. Eloko lombole likuna pa ako linga ayeba. Fina yo minamo bimba. Puisqu'il y a des pasteurs, basila loposo na poto. Pona kolanda ka bato na bavi privé na bango. Mouto ya yebi so vi privé ya mouto moussous. Meza li kambu na yo te. Ya yo biblia ngolo ke lango mateya. Non. Soko lingi, osa la bien. Osi la valeur te. Linga église. Pe église soyo sonya ti matamba makolo na yo. Bunda ke n'église wana samba pambo na yo.
olongwa wana te sange nzamba pa bolote Jonathan boyo kolongwa ndako ya Saul malgré tout le commandement we banda kolanda Jonathan et David et non David a boyo kolongwa ndako ya Saul malgré tout le commandement banda kolanda David mais David a banda kolongwa te posa David ezalaka ke non zamba ko ki saposa na ye Bala mususu David so kake daga na ndaku ya voisin akokaki kokufu Esalanga pasi mwana moko na yambane na mboka oyo na don na grace abandiko yoka badi ana ke ye jour na fani na downtown ndeko obandaki ko modere otiki moderation ate papa ngai fo na benga na Kinshasa ba autoriser ngai na te ah ndeko Yoko za lozo teye, ozo tanga na masamba, ofuta ka Minerval, na Saint Pierre, ubiye na Saint Paul. Wow. Abi papa wane za rezonumano ya kibomutu. Teli maki akuma kiko mela whisky na kubata. Sinafanda na mususu kaka na andako uyo, plus na za. Malala kana whisky, amela ka sigarete na veranda mena yeba kate. Doeza na makamusu defanga na kutana na muna vi. Zamba bomba kanga bate na ngaka tujuru, kaka na lia songa na sala na ye. Soki alias te mutu msusu aena vina yu afungoli porto kufi. Nde kwa boya na motema mwaku. Tangu tozolo bande kwa zali suwa vite. Akufu. Ozo mwole ke mutu alongona ndakwe za na grasi. Alongona ndakwe ya kojiko bomba ye mutu moi. Alobina kene na ndakwe msusu. Ake nde boy. Ake nde. Omwone uza na grasi. Omwone uza na grasi. Omwone uza na grasi. Mbongo pochaka neglisa kendaka wapi. Ah. Orkeza na ba pasteur na poto awo bazalaka na projeté ya ke musala na zabeke ne liboso pona bango basuka kaka na kosimba micro kote ya yo ubie soki bazo sambela sima ya ba mindele basede bango bacho friend offrande wana ba mindele nde bazo zuwa bango siko bako bénéficier kaka na tango ya tax soko ye bakate o ba kenda na église basede ka bango me bango bazalaka ne noko mokote Mais pendant que bino bosambela na église ya ko changer bino bosambela na après-midi mais na tongo ba adorer bike ko église wana na tongo ba adorer mafuta ubie bougie siko boke na ko sala nini kuna ndoko mona ba te pele batika na kana mo meso na ke to sambela mo kenda ko sala nini kuna nini ya maloka uzo akakuna okenda ko pona ko sepelisa pasteur wana Oubien parce que bachante bayembi bazalaka kuna oubien parce que église wana tongama lokola marbre lokola parlement té toke na ba église plus église tongama lokola parlement té église kosa le matin na veranda zamba ko pango na yo plus que Yesu ye moko kolo mokili tokuta mingana yo abota mana ndaku moko esanga form Na ndaku ya bipwele ndaku ezo lumba solo ndaku ya botama wana biena me ya onde salama yi kelkele lo so ki peut-être yeso luka kano kum ya koswa nyoso na mbala moko mbele ngana wa toko zala lelo tento lingaka suen non yeso alingaka diaporo zala imilie na elamba moko na nsoto pwete yyo toni sabagar de rome Pote yoba ndako shanje tongo pokwa. Azalaka me matana tina ya mbongo te. Nyoso yaba ndaki koswa bandaki kosa ila kaka batu azalaki na bango. Banka nini ya azalaki na ngo. Montani ni atali sabiso na Bible. Yake afa kufatika na bank. Montani esate. Meneleza na batu baso sifre na mokili. Jova. Bazo tika testama. Yake lopangu tel, eza ya mwana tel, mbongo tel, eza ya mwana tel. Makabu tozo sali, eleza makabu yesu wa sala tel. Uwe la parte, jeda ntafi, esika ya nsambe, eza wapi na fina yo. Pande kozo sifre na mwakili. Ozo na esika mwako te, ozo chansambe na fina yo. Lelo toko miku adore mongo, na poto, na frik, tozo adore mongo. Na bisika ya kuadore nsambe Mutu azo na mukakalikile na mutu na sala nini Pwete na seyarashir Pwete na bonga Muniga somi na frik Kan
ndeske ngape na kosimba na kosomba oko bundo somba mesata na yote na yibi na yibi saka ya ijo soki na cimetière zo donda ya libosesa mwasi to mopali ya mibale sa mbongo na swana bonga liwa Yesu mutu na nda kwa nganga na swana luka liwa Yesu mutu na bangongo na swana bonga mutu asiki na likolo ya zion bien aimé racheter le temps car les jours sont mauvais. Amen. Kwa wana la tango mikolo sa mabe nana ya totikali na mikolo boni ya kosifu na sa mokil na kosa la fête anniversaire mbule bakisami na vina ngayi. Mais nini, oyo samba sali lingayi, à part mbule bakisami. N'est-ce pas, 0-0 et sa compte na yo? Ou bien n'est-ce pas, kaka 10 000 dollars ou yifanda wana? N'est-ce pas, kaka lo lenge moko moko fifa kwa nando zanango? Nino zanango o zamba sali liyo. Pendant que nana otoso lukatobong, mais sokande esala kina moutumoko na Bible, asana bilanga, na yebisaka yo yango au. Alinga pikola bilang, batwa misala ba biko pikola te, tikela ngota. To travaye mala mousous, ane prochaine kobota. Bien ame travaye. Travaye, nansela nansambi travaye. Puisque misala tozo sala na batu ya, ya ba religion nyos. O tele miao, moutu ya, ya eglise moko boya tele miao. O tele miao, moutu ya chapele tela tele miao. Na posa wana bofani, bozo solo na, ozo yoka solo ya batu nyonsu. Ozo yoka maloba ya batu nyonsu. Alors soko zana proteje, proteksyo ya nzambete. Eloko ebatela David, ezalaki intelligence a David ite. Eloko ebatela ka David, ezalaki ni Jonathan te. Eloko ebatela ka David, ezalaki ne Yoshua Mashia. Amen. Ezalaki yawe sambe na bibele bien aimé dans le Seigneur. Tikete sambe wana batela yo, mema na zela ya kufa bomba yo. Amen. Mema tali boso ya fola sambe wana batela yo papa na ngai. Mama zaba bomba yo. Amen. Okufa na tango izamba lopite. Ezalaki lokola badega ona moni na Texas. Oh, silo nini wana, neji nini wana bandeko. Neji nini wana. Depuis Salama, nanu Salama bongote. Wabimina tongo na kemu Salama benga bande konoke. Tokuti tatite tele ya mutu tele na kati ya mutu. Komo na ye tele, awutiko kufo tokene na moro. Ate. Oh, nanu bima kosi. Amen. Esa yote. Amen. Biloko bongo kwa Salama wana ayo wa. Eko Salama na New York. Eko Salama mema na Chicago. Mena Texas neje kwa ya kate. Ah non, bien aimé, tu as mis la tango à souk. Na solo banabino, tu as mis la tango à souk. Un jour, na yebi sabino que chaque pays, yeza la kana loi nango. Ya ke soko ta na zambete, loi yamboka wa niko konza yo. C'est ça. Donc, pendant que yo zofi fra au, olobi ke na kimi kongo sala. Mais on kokuta ma nalis, na oya ma beli sous koleka na mboka oi, koleka me matea kongo. C'est ça, nan deko mokwa kimi au, hake kongo. Ndeko moko atutisaka biso mitwao. Atutisaka biso mitwao. Papa na ngayo ya yebi. Atefande makambo ebele. Ndeko wano. Sakimi alingeke akote prizo. Ake libele. Ako zonga kati sute. Se sa la fi de nom. Pandake mutazo bundis eglise. A yebi teke noe kusuki lendenge nini. E sa la batu ebele ba lupa mapena ima kasi. Lingana fina yo opunda na yo moko opunda na mutu mususu meko punda na eglise te memanga pasteur soki na ko continue kana legerite na eglise e shur zamba ko kwa kangai e ko zaraka ufande obini azala suna zambe te topundi topundi pona ime azali susute zamba tike la kamutu tam tala kote ake ko suka tala kote ake ko suka. Do akima ya kokima. Linga zambe na fina osamba kupambula yo. Amen. Na lobi linga zambe na fina osamba kupambula yo. Amen. David ya linga zambe samba pambula David. Samba permeta liwate na fia David. Samba bikisa David. Samba cha mtu moko na fia David. Pote akuta na na David asunga David. Soki David akuta na kana mwana mususu. Oya salaki na motema lokola ya Jonathan te David akokaki kosuka wapi
Oh bien aimé, ça ben nga tia mutu malamu liboso na yo a trahir monté. Mutu mabenyo sa côté le mana parcours non ça ben nga bomayé. Amen. Ta ngoka ka sete le mana bi ka ke ko aye ko sa no mabé. Ça ba bomayé. Amen. Asa la taxi ben na cela. Même atana musala mutu ko ti biru afundi yo. Ça ba trahir yo. Amen. Kaka ye wa na baba ka ine kulusu. Amen. Moko si moko se bi sa, a se bi sa ndeko. Esa mana no. Mo ba se bi se ba bi. Ndeko muto sale mokozi bona mo bakosa le nenene ya lobi wa ko pesa e chevale ya mokozi ba ko pesa ye anon ba ko pesa couronne ba ko tilati sa ye pie ba ko pope ba parfum ah non mokozi afanya ye bisindeko mokozi afanya ye bisindeko oyo so yo lobi wana sala mo pona mardoche Oh, il faut que basale la yo, bako sale la yo te, sale la mo mardoche. Lokolo yo sali brand roi nangai, komi sale la yo boko te sale la mo individu, sale la mo sentinel, tikete sambe nangai, a sale lo ko la mo sala ki ya bambuna na yo. Amen. Sambe la mo sale ko la mo sala ki ya bambuna na yo. Sambe la mo boto la bambuna ya bambuna na yo Barcelona si. Ako mabana na yo. Ekuta na nani wote. Ekuta na nani wote. Ekuta na capacité. Na mboka l'escalier du bosso, ça va se périssaler, puisque ma trotte échoué, yo échoué te, puisque ma trotte quoi, yo quoi y'a te, puisque ma trotte quoi, belle attention, estomac, au bel à yamote, au nom de Jésus Christ de Nazareth, vous avez pas mal à venir, vous avez pas mal à venir, vous avez pas mal à venir, Pambola Zambé, bien aimé. Yebisa Zambé, allons ici la base de la nyonso au kati na poto. Nyonso ko sala et Simba ike de liboso na 2021 to Zambé. Zambé la bien aimé Zambé la. Ma situation, y a la vie où est ouverte. Et comment les capuches sont coutumes à acheter ma Esaïa Ganao.
Si la paix,
Yeah.
changer malédiction à bénédiction. Tout ça mène à Yahweh, Ozali Sambe, Obi qui s'imposa Sambo Kango Laka. Moutoumoko Tayali Bosona Yo, Asson, Malolenga Yelaki. Nasolo Babo, Nenga Tcheka Maboko na Moutouna Ye, Aou. Nyonswe Benga Maki ya malédiction, ou t'aime la famille à papa, ou t'aime la famille à maman, na Bongoli à moi comme la bénédiction à Kombo na Yos. Ce qui m'a poussé, qui m'a enseigné na Yé, à la Fongoli Banzela na Yé. Amen. Nyonswe Baloba qui est un état si bien bon à mon amour, te, n'a pas solo Baka Kombo na Bolam. Amen. Malaki Nyonswe ma casse ma cotta libosson na Yé, na Tumbi à mon Kombo na Yos Kusu Nazareth. Bissika ma Kunda qui est na Bimissio. Sergei Bacha qui lui bosse dans la base Sergei. Bisika nyoso basiba kwa kaki malaji na ndaku moto na zambe tu mamalaji. Amen. Na pambolie. Ane oi, eza la nea bendikisho pona ye. Anke mne musika pa pambo lama. En juru akita na Afrika asana makamu minenu. Na kongo na Yesu. Amen. Amen. Pete Yesu mbuko makasi. Tufani na se. Ozo simbo frani na yo. Toza 11h01. Tout ça là qui est au plus tard 11h05. Tout panzana. Simbo Fran. Et ça, verset, mon gars, la Bible là, on a 1 Samuel chapitre 15, verset 19 jusqu'à 20. Zamba Yébissé Saoul. Nanzela, il y a prophète Samuel. Yébissé Saoul. Akende na mboka wana abo mabanya, abo manabat. Meye ake ya ipanye bangombe ya mafuta. Samuel alu ayo kaka kanasima yanda kuna katika chabutu. Me, atuna Saul, wana ni Saul alubi me, naboma kibatu, naboma kibangombe me. Me na ipanye kibangombe ya mafuta. Samuel alubi, nye foko to sanzambe ke koko sanzambe. Donc, bisiko za wano sala ki musala, dima na yo, frande na yo, zambaza na ngobo senga, kobo sana teke, tozana, toujours na plan na biso ya sha ya batima ya iglise na biso, toko limbate toko sala yango. Zamba ako sala, kaka na muke muke tozo sangisa, zambe ako sala. C'est pourquoi après prière awa, il faut tokutana na basali na zambe, pandeme matali, ata liboso awa. Tokutana liboso awa to solola. Parce que ceux qui t'ont dit que tu es un peu après tu as un peu de temps, tu as un peu de pendant 5 minutes. Et ça, c'est un bon côté. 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 Et ça, c'est $50 nanga yango, $100 nanga yango. $200 nanga yangoy, action de grâce nanga yangoy, dima nanga yangoy, yondo zali zambo lobiete baoba kenda kaliboso na ufran, bazaba oyo pambolaka, pambolangape.